Vérité Magiese, yene femme africaine. Vérité Magiese, yene maman sociale. Vérité Magiese, yene Strelangola. Vérité Magiese, c'est l'unique à son genre. Oui, shalom peuple de Dieu. Topesi biso mbote na kombo na Yesu Masia. Totelemi lelo amoto asangisi biso mama na biso pasteur Esther Claude oyo nzamba pambola ye na motema malamu azali banda na États-Unis. Fondation Mokoboye ya femme sans limite autre ba mwasi azana limitité mwasi akokota partout mwasi ako défendre nation na ye mwasi ako défendre corps du Christ na bolamu oyo nzamba salié azalo kola nemi oyo ayoki na mboka na ye que ba mira ya mboka na ye eza ya kotoboka basambara na batobisha baza kokota et baza ko bebisa mboka na ye alobi non kafuna kene ko construire mboka na ngai et salami boye pa ya pasteur Esther Claude oyo alobi que ngape na kotika boete nazali banda me mboka nanga nazali ba veuve oyo baza to msuko sangela mbakolata eloko akolia bien que eza pena mingi te mais geste oyo nde eza ko compter vraiment. En tout cas maman na biso Esther, que Dieu akumbama lisusu apambwa lisusu fondation oyo ekende liboso vraiment. Shalom encore. Ok, merci beaucoup maman Nasi Kanza. Olobi maman Esther asali geste mais to ebite geste yango a offrir yango na église Fonte David to eza raison nini o esangisi biso pe raison nini o Vemak TV Vemak production akiti na kati ya Bairo Palanka précisément na Angalo. Bon, et pesami kakate na église de Fonte David mais pesami na ba église ebele parce que ça li pamboli kakate na kati ya Fonte David. Alors tous autres travailler na pasteur na biso Francisco azawana mama Lydia azawana tozana pasteur na biso Jigel azawana kalamingité je crois mama vérité makiese okiko yamba bango eza vraiment li pamboli bibelo bito kabola bozu na biso na bateau to musubaza kolela o ezo salami lelo eza biblique tozomona bato ebele baozo bambongo me bambongo wana eke na bar mais soki to akanisi ba mama bakanisi bato et cette fondation moi je suis sûr qu'il y a des libres. Ok, merci beaucoup maman Nasi Kanza pour ça nangeza karato yeba mama pesi oui batunyos balandi biso bayoki ma pesi et pas ya banani agression et activité lelo eza pona banani nde o esali ke biso to sangana. Bon, raison et activité les amis qui pour na ba vivre kaka pour na ba vivre nde tozo partager oyo nzamba pesi biso toyebi ke na édition mosusu bana classe ba ozonga classe ba mama ba ozana posa mbongo roteka tozana posta osaka makambo ebele vraiment. Ok, merci beaucoup Kolo Azolo Kumu à suivre sur notre page YouTube et Facebook sans oublier Vemak Production Vemak TV Bobo Sanate Dieu n'a pas tort Boko Pesa Nzambe. Jésus-Christ gagne toujours. Dans la détresse, tu es ma consolation. Dans les combats, tu es ma victoire. Entre tes mains, je suis plus que vainqueur. Entre tes mains, je suis plus que vainqueur. Toujours vainqueur. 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 Je n'ai plus peur de rien. Tous mes combats, mes soucis, Jésus. Tu as vaincu à Golgotha pour moi, toujours vainqueur.
Je n'ai plus peur de rien. Non, non, Tous mes combats, mes soucis, Jésus. non, non. Tu as vaincu à Golgotha pour moi, toujours vainqueur. Je suis plus que vainqueur, toujours vainqueur. Je suis plus que vainqueur, toujours vainqueur. Je n'ai plus peur de rien, Jésus est avec moi. Il a vaincu sur la croix Golgotha. Je ne combats pas pour la victoire, moi je sais, je combats dans la victoire. Je ne serai jamais la queue, non, non, je suis toujours la tête, toujours vainqueur. Je suis plus que vainqueur, toujours vainqueur. Maman. Je l'aimais sur la vie du terrain. Non, non, Je n'ai plus peur de rien. Tous mes combats, mes soucis, Jésus. Tu as vaincu à Golgotha pour moi, toujours vainqueur. je suis plus que vainqueur, toujours vainqueur. Je suis plus que vainqueur, toujours vainqueur. Oh l'agneau, Jésus, oh l'agneau, L'agneau, Jésus, oh l'agneau. oh mon ami, Jésus, mon ami, Amen. Est-ce que c'est Ngwezali? Será que há alegria? Est-ce que c'est Ngweza? Será que há alegria? Ce que c'est Ngweza, tu bête la Tem Tanzanie. alegria? Biso. A bondade que nos concedeu. Namukola lelo le 14. Dia de hoje, dia En 14, tout cas, na sepeli, eu me alegro na présence ya basala na Nzambe, presença do servo na do Senhor, présence ya bamama nyonso, presença de todas as ya bapapa mamães, nyonso, todos os papais oyo bakompani biso na que tongo ya acompanharam lelo. na manhã de En tout hoje. cas, merci na biso. Muito obrigado. Toza na kati ya fondation, bien Estamos sûr. na fundação é mesmo. Mais sika bana Nzambe basangani, Filhos de Deus se faut congregaram. tokombola Nzambe oyo Temos que exaltar esse apesi biso Deus pema. que nos concedeu força de alongoli biso vida. bipai na Tirou de bipai vários na sítios. mawa to bolingo na ye Misericórdia, o amor asangisi dele biso nos concedeu num lugar. nalingi tokanga miso na biso Quando fechar nossos olhos, yambo nabenga notre antes pasteur de chamar Francis nosso pastor aya kosambela para fazer a nalingi oração, toyembela na quero para nós Nzambe cantar para Deus pendant 2 minutes durante apamba somente 2 minutos. Aleluia. Oh, muito obrigado, Senhor. Muito obrigado. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado. Muito obrigado. Seja louvado, Senhor. Seja louvado. Seja louvado, Senhor. Seja louvado. Eu quero viver lá no céu, aonde está meu Senhor. Eu quero viver lá no céu, aonde está meu Senhor. Tobateli kimia, wana pasteur na biso Francis, aza koleka mpona kotombola Nzambe, kotika ouverture na maboko na Nzambe, tolandi na ba amen. Papa na Lola, Pai do céu, topesi yo merci rendemos graça a Ti. mpona mokolo kitoko mpe malamu oyo opesi Dia biso. bom e maravilhoso nos concedeu. Kolo toza na eloko ya kopesa yo te, Nós não temos nada para te dar. tozongisi yo kaka gratidon ya mitema na Vamos dar biso somente a gratidão dos nossos mpona koloba corações merci mpona encontre oyo. para dizer obrigado por esse encontro. Bible elobi il est doux et agréable quand les frères s'unissent A Bíblia diz é ensemble. muito bom e agradável quando é o fim. Na kombo na Yesu Em mashina nome do Senhor Jesus, topengani nyonso eza ya yo te, chamo tudo que nós oyo temos. etomboli kombo na yo te Não Père. exalta teu santo oyo nome. koya koeseme les choses contraires na Que vem volonté na semear yo, coisa contrária nesse lugar. torepousse yango moshika au nom puissant de Jésus-Christ. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Tikamono moshanto E que o Espírito Santo akamba biso ebandeli te suka. nos dirige do princípio até o fim. Voilà tofungoli cérémonie oyo na makanisi na biso te. Aí fizemos
fazemos a abertura dessa cerimônia não pelos nossos pensamentos, Mais na nguya na yo. mas pelo teu poder. Sala na biso bandeli Seja tishuka. como poderoso de Lokola Jesus. moko biso nyonso. Como somente uma Chambele pessoa, bitolobi. oramos assim dizendo, Merci Seigneur Jésus. obrigado. É uma fundação, ya femme sans limite mulher sem limite. oyo eza kokambama E está se dirigindo epai notre pasteur do nosso pastor, Esther Claudia pastora Esther, oyo azali na États-Unis está em Estados Unidos. mama moko motema malamu Mamãe, bom coração, oyo asepeli se alegrou, aza libanda está fora do alobi na moke oyo naza kozwa natala mpe na mboka na ngai asali makambo nemi asalaki ntango ayokaki na sango Quando ouviu a notícia, ke na mboka na ye no teu país, bamina ya mboka nde eza ya kobukana tua país, asalaki makasi akende kokonstru yango tudo para mpo basambaka na bato biso bakota te ndenge mama Ester na bandeko mosusu bakaniseli biso na ntongo ya lelo tika te nzambe alola apambola bango bien-aimé le Seigneur nalingi tobeta maboko epai ya maboko ezamba maboko na motema malamu oyo nzambe akosi na basa na biso raison pour laquelle eza kaka ide wana moke somente uma ideia ndenge pequena. mama lobi Mamãe disse, bobengisa bamama chama as mamães, baya kozwa ata liputa moko pelo menos ata uma. nambwa loso esika bakolia alobi abimaka nzambe na bino soki bino bolobi ke nzambe apambola ye lipamboli wana ekokombela ye parce que lipamboli ezalaka na frontière te bénédiction eza na barrière te nalobaka distance eza barrière Não é te barreira. alleluya Amen. ntango okozela mba Quando teremos okozwa ata meyo ya pamba ya loso menos 1 quilômetro, esika ozokende kolia esika olati mama loba maloba kitoko epai mwana na yo ya mwasi esika aza nzambe abakiseli mokolo acrescenta mais dias. alleluya nazanga moko te Não estou sozinha nessa naza na pasteur na biso Estou junto com pastores. israel ntango aza koya Pastor, quando está a passar, tobeteli nzambe maboko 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 aza Amen. amém. Restaurou bakisila susu nzambe maboko. Será que pode me acrescentar mais aplaudir as palmas para o Senhor? Ok. Je crois que Maman Nazi ici a pessi moi mutu déjà vision. Será que eu já quero que Mamãe Nassi já apresentou a visão? Et logo ni sangisi biso, O que nos uniu nesse lugar? tosanga na objectif ni. Estamos unidos em que objetivo? Parce que tounti bandaku, Saímos das nossas casas, toye. viemos. En fait, en susu, ayebisaki yo, Às vezes te disseram, na église, to place nyonso oyokaki mbela oyo. na igreja ou todo sítio que você ouviu essa notícia, Alors toye biso nyonso. viemos todos nós. Et tozu mpe ntango soki bakokomprendre te oyokaka babengi. Tem outros que foram convidados, mas não sabem o que vieram fazer Ndenge aqui. mama lobi, A nossa mãe disse, so toza awa, se estás aqui, toza mpona objectif ya fondation Femme Sans Limites. objetivo de uma fundação Mulher Sem Limite. Oyo visionnaire na yango ezali pasteur Esther Claudia. O visionário, a visionária, nossa pastora Esther Cláudia, Aza awa te, não está presente. na moment oyo aza na États-Unis, Nesse momento se encontra nos Estados Unidos, na libota mobimba. com a família toda. Ne ye moto aza visionnaire ya fondation oyo. Ela é a visionária dessa fundação. Alors naye naloba biloko mibale. Quero dizer duas coisas. Première des choses, Primeira das coisas, ezali kopresente na baeskise vou apresentar-me sinceramente desculpa par rapport ya temps. relacionamento o tempo. Ezalaki prévu, fallait pas tokoma ti batemps oyo. Não era para começar esse momento, Mais toyebi badifficulté tozala yango na mboka oyo tali banzela mpe batransport. soubemos a dificuldade que temos através do transporte e das vias. Toza bato mosusu bauti rocha, mosusu bauti kamama, Outros vieram de Rocha, outros vieram de Camama. badifficulté ya batransport nde ememi biso tokoma mwa petit air oyo. Dificuldade de transporte que nos levou até nesse momento. Vraiment bolimbisi mingi, Pedimos perdão, surtout na bamama oyo bazalaki déjà awa avant bande kozela biso. principalmente nas mamães que já chegaram mais. Eza na makambo ya kosala mais Tem outras coisas para fazer mais. ntango opesi opportunité ya kozala awa Nos deixa a oportunidade de estar presente nesse lugar. na biso mpe toremercie yo. Nós também agradecemos a tua presença. tolingi mpe toremercie église to libota oyo eyambi biso awa. Queremos agradecer a igreja ou a família que nos acolheu nesse lugar. A commencer par mama na biso
pasteur Nazi. Queremos agradecer, começando a nossa pastora Nassi. Ela que nos concedeu esse espaço para nos estar presente. Ensemble, na équipe, nous travaillé junto com a equipa que trabalha nessa igreja. Merci beaucoup. Muito obrigado. Parce que la fondation. Porque é uma fundação. Mas aqui é uma igreja. Amen. Amém. Alguém que deu espaço para nós nos congregar aqui. Não podemos fazer toda a cerimônia sem agradecer o povo daqui. Obrigado pela minha para falar só isso. Podemos fazer tudo, mas não podemos esquecer a Deus. Que Deus celestial seja abençoado. Mama Ruth Yaka, Mama Benjaza pour Mobenga Bakombo, tous travailler, Mama présidente aussi, Maman tous travailler, estamos a trabalhar na Lumbango, com rapidez. papa baoti musika, maman baoti musika. Papai vem de longe, mamãe vem de longe. En tout cas, tous Benga Papa Bakombo. Vamos chamar, as pessoas virão segundo os nomes. Tous dépendre de Kana Kaiwana. Vamos depender. Tous na trois listes. Cadê? Temos 3 listas. Vengi moko zo saka. Cada lista chama uma pessoa tem que ter a viseira para apontar. En tout cas, merci. Nous connaissons Ngoyo, Motombola Maputa. Aqui as coisas estamos a apresentar. Nous allons chasser. En tout cas, tous pour nater, pour nous sur la salle d'ensemble va vous payer ça yo. Não vai ser escolhido não. En tout cas, ils allaient pas nous venir. Alléluia. Jésus-Christ gagne toujours. Dans la détresse, tu es ma consolation. Dans les combats, tu es ma victoire. Entre tes mains, je suis plus que vainqueur. Entre tes mains, je suis plus que vainqueur. Toujours vainqueur. Je suis plus que vainqueur, toujours vainqueur. Je suis plus que vainqueur, toujours vainqueur. Je suis plus que vainqueur, toujours vainqueur. Je lève mes mains sur la vie du Très-Haut. Non, non, Je n'ai plus peur de rien. Tous mes combats, mes soucis, Jésus. Tu as vaincu à Golgotha pour moi, toujours vainqueur. je suis plus que vainqueur, toujours vainqueur. Je suis plus que vainqueur, toujours vainqueur. Je lève mes mains sur la vie du Très-Haut. Non, non, Je n'ai plus peur de rien. non, non, Tous mes combats, mes soucis, Jésus. non, non. Tu as vaincu à Golgotha pour moi, toujours vainqueur. Je suis plus que vainqueur, toujours vainqueur. Je suis plus que vainqueur, toujours vainqueur. Je n'ai plus peur de rien, Jésus est avec moi, il a vaincu sur la croix Golgotha. Je ne combats pas pour la victoire, moi je sais, je combats dans la victoire. Je ne serai jamais la queue, non, non, je suis toujours la tête, toujours vainqueur. Je suis plus que vainqueur, toujours vainqueur. Je lève mes mains sur la vie du Très-Haut. Non, non, Je n'ai plus peur de rien.
soucis, Jésus. Tu as vaincu à Golgotha pour moi, toujours vainqueur. Je suis plus que vainqueur, toujours vainqueur. Je suis plus que vainqueur, toujours vainqueur. Oh l'agneau, Jésus, oh l'agneau, Jésus, oh l'agneau. oh mon ami, Jésus, mon ami, Jésus, mon ami. mon secours, Jésus, mon secours, Jésus, mon secours. oh ma bannière, Jésus, ma bannière, je vais m'appuyer, je vais m'appuyer, je vais m'asseoir, je vais m'asseoir. Il est mon confident, il est mon sauveur. Ah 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 ah. Soki nakomi lelo boye, soki bomoninga lelo boye. Ah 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 ah. Binata mwa mukeko, binela Yesu. Alléluia. Nana Fernande. Nana Fernande. loboko na mena mokuse te o elongolaka moto na baukwe ekomisa ye héritier ya promese ntango ekoki ya bana na nzambe o na nyango alingi alongwa na mawa e atelaka kaka yesu yo motema e soki mwana moto ataleli nzambe elongi na ye elongwaka na soni e na nyango alingi ayeba motuya ya oyo nzambe akani asalela ye atombola miso kote minzoto olamwa nzambe eleki ebele ayaya